makambo nyonso oyo etali ba motocycliste ya République démocratique du Congo personnalité juridique epesinga nzela ya ke nazala éternité, c'est-à-dire na katikati si décision moko boye ezali oyo l'état gouverneur ministre soki alinga azwa na secteur ya moto personnalité juridique epesinga nzela ya ke liboso esengeli bamonanga to discuter na likambo yango avant ekome pa ba motocycliste. Avant ekome pa ba motocycliste, c'est-à-dire ndenge ba association mosusu ezali kobotama oyo tozoyokayoka ba association malete oyo ezali kobotama wana ezali korevenir na pouvoir na yo oyo personnalité juridique mbote na balandi nyonso ya Direct News Télévision balandi ya chaîne oyo bomesana kozwa actualité mingi ya mboka na biso, mais aussi la bonne et la vraie information bozwaka ngo na Direct News Télévision ndenge bomesana kosala, donc bo partager lien na biso bo like pona koyoka maye oyo tokosola lelo na mwana mboka oyo tokoyamba lelo tozana esengo pona koyamba pona bino ndeko oyo pe azali président national ya association oyo moko ya solo ya mboka na biso ya secteur ya ba motocycliste na kombo ya ndeko Ziko Mukanga. Ndeko Ziko mboka na mbote na yo mbote ndeko mbote makasi pesa tozana esengo koyamba yo oyebi ke yo na ba chaîne na biso oyo ntango olekaka opesaka mo ba information oyo même bakonzi ya mboka ntango balandaka pe baverifiaka bamonaka ke mingi olobaka mwa makambo ya solo yango tosepeli toyamba yo susu lelo po tosolola maye ezali kosalema actuellement na secteur ya ba motocycliste. Alors ya liboso tokotuna wana est-ce que ti sikoyo ozali koconfirme ke ozali kocontrôler secteur ya ba motocycliste na kati ya République démocratique du Congo? Oui, ndeko merci ya solo merci ngamoko président Ziko na ndenge oti koloba nazali président national ya ba taximen moto o babengi bawewa na Kinshasa ya République démocratique du Congo mobimba, parce que tant on a le nazali président national nazali na personnalité juridique ezala na journal officiel kombo ya Ziko ezali ti mokolo tozosola lelo nazali président ya bawewa ya Congo mobimba reconnu officiel. Donc na Sankuru, na Kamituga, na Lubumbashi, Maniema, dans 26 provinces. 26 provinces, je suis le seul président reconnu na mikanda nyonso. Personnalité juridique ezali kopesa au pouvoir wana. Yango nde olobile. Ya mibale na retour na yo ba assignation nini oyo personnalité juridique oyo zali na yango ezali kopesa pona ko assainir le secteur et les motocyclistes. Ok, merci. Personnalité juridique et République du Congo, ezali kopesa ka pouvoir ya organiser secteur wana ko salisa ba formation ko défendre bango à tout moment que ceux qui ont un problème. Personnalité juridique epesinga makoki ya ko défendre bango. Personnalité juridique epesinga pouvoir ya ko zala intermédiaire, c'est-à-dire entre wewa motocycliste na l'état congolais. Personnalité juridique wana epesinga pouvoir wana, c'est-à-dire makambo nyonso oyo etali ba motocycliste ya République démocratique du Congo personnalité juridique epesinga nzela ya ke nazala éternité, c'est-à-dire na katikati si décision moko boye ezali oyo l'état gouverneur ministre soki alinga azwa na secteur ya moto personnalité juridique epesinga nzela ya ke liboso esengeli bamonanga to discuter na likambo yango avant ekome pa ba motocycliste. Avant comme pas ba motocycliste, c'est-à-dire ndenge ba association mosusu ezali kobotama oyo tozoyokayoka ba association malete oyo ezali kobotama wana ezali korevenir na pouvoir na yo oyo personnalité juridique azali kopesa yo mpona kosangisa bango ou yo nde ozali korenoncer na pouvoir na yo wana. Normalement personnalité juridique epesi nyonso wana na personnalité juridique epesi ke ngaziko nazali na makoki tu mwa ba association nyonso ya mike oyo ezana kati na Congo mobimba personnalité juridique epesinga pouvoir ya ko encadrer ba les donc yo ko recruter bango nyonso ya mike wana, c'est-à-dire personnalité juridique epesinga makoki bazala na mulongo na sima na mpona ngana kamba bango mpona wala isaki bakoki koloba avant yo oloba bango bazali bakoki koloba te sans que ngana, c'est-à-dire ngande na bango baye na ba information bapesi ngande na zalo autorisé mpona koloba bango s'il y a des informations officielles. Ah, s'il y a des informations officielles. Tout le bénin nous dossier à taxe à stationnement. Taxe à stationnement au motocycliste, vous allez qu'on fout un peu de partout.
ba dénonciation na nyonso salaki et mati ba konzipe balandi tokomi wapi na dossier ya ba taxe ya stationnement oyo ezali ko constituer selon yo détournement na ministère provincial ya transport. Oui, ndeko ezali esengo soki lelo na lobaki na leka na chaîne non parce que na yebi que chaîne na onde ezali ko sala pour na biso tozala parce que soki oleki kaka awa yebi déjà ba autorité nyonso bazali ko makambo etali taxe de stationnement nde yango ezali na kati na mabele na minute oyo makambo ya taxe de stationnement bato bazopakata mbangu parce que zelo ko na betaka 7 na lobi détournement ezali ko salema na ministère provincial ya transport ya ville ya Kinshasa makambo etali taxe de stationnement et pas un de Komboko. Oui, parce que lolenge bazo sala yango ezali yango te na lobaka chaque fois ordonnance présidentielle ministre azo respecter yango te oyo eza na kati na journal officiel azo respecter yango te balobi we wasomba taxe de stationnement na ba parking ezali aménagé parking eza aménagé te ye azali koteka taxe wana kozwa pe bambongo mais yango nde eyindi yango nde nabengi yo lelo ke non na ndenge masolo tobetaka awa bato nyonso bazali saisi présidence de la république bazali saisi présidence de la république bazali saisi na makambo yango ndo omoni ke nakokende mpenza na ba gauche droite te soki ozomona mikanda nazali na yango lelo na maboko awa ezali mikanda ya IGF c'est-à-dire IGF déjà ekoti na masolo yango IGF déjà baaccuse réception batina oyo déjà balobi déjà bakoti na masolo yango 48 heures euti koleka nde esika na uti depuis tongo mukanda leza depuis mukolo oui mukanda oyo bapesi juste oyo ya suka eza mibale oyo mosusu ya depuis le 15 mosusu ya le 28 ezali oyo bapesi déjà ke IGF déjà akoti na masolo ya taxe mpe ntango tozosolola awa na uti na IGF na uti kuna baconvoke déjà cabinet ya ministre kuna aza koyinda na IGF eyindi parce que ministre bazwaka plus de 100 millions de francs congolais par jour na ba preuve. Attention, tant autant le kambo ba million aligné te que nous saluons en passant alingara mokoyo ka makambo ba million 100 millions. Mais ngala za na ba donner ngala za président ya bato ya mota ville ya Kinshasa ya République démocratique du Congo nazo gérer pe Kinshasa na ba donner. Le 100 millions dont vous faites allusion ils ont 100 millions kaka ya Kinshasa ya moko. Papa. Lelo yo zo na Kinshasa kaka ba wewa o bazana Kinshasa bazali plus de 400 000 wewa soki 200 oyo za na ba statistique na yango na za ba donner zali soki 200 000 wewa ba sombi 500 francs calculer 500 francs fois 200 000 100 millions au-delà chaque jour yango nde yindi de na lobi que non esengeli na benga o lisusu na remercier pe chaîne na yo na remercier pe ba autorité parce que depuis na leki nazali kobelela taxe de stationnement à ville à Kinshasa, taxe de stationnement à Wewa ville à Kinshasa, mbongo ezali kokene na ba compte privé. Et voilà yango eboti nguma. Oyo zape na ba preuve qui est outi eboti nguma bandeko mbongo ezali biso nyonso. Et c'est to sunga président de la République na bato nyonso moto sika na to sunga chef de l'État parce que azali ko pesa bato pouvoir mais bato bazali ko respecter te, bazali ko zwa mbongo tia na ba poche na bango nde sengo na ngale lelo longonya la chaîne parce que la moitié déjà que ba kozi balanda depuis na leka na beneli que texte de son nom à ville à Kinshasa ça mama be yango oyo IGF ezui musala wana yango na sepeli et pas pour remercier pesa inspecteur général Gilles Alingeti na bato na nyonso na inspecteur bapesi dossier oyo azolandela masulo siko penza que non na minute oyo bato ya ministre provincial bazali déjà kopakata na uto okutana na bango pe lelo na kutana na bango na IGF baosenga bango ba document date nini bofungola ki compte mbongo ekotaka boni mbongo wana esalaka nini compte yango eza ya nani DGR ka ayebite papa moyen na lobebele eza te parce que dossier eza na parquet général dossier na minute eza pe na IGF yanga koloba lisusu ezali te parce que mboka oyo ezali mboka na biso nyonso soko omoni eloko ya mabe esengeli kobelela yango. Bon, président de la République oyo azali initiateur soit élévateur ya inspection générale des finances pour na kotia on a disposition ya contrôle financier ya mboka na biso azali koloba nini par rapport ya oui ponanga nazali ko remercier chef de l'État pour remercier le chef de l'État parce que tomoni que service wana IGF ezali pesa ko sala musala te. Mais mes collègues, ils avaient peut-être pour ça la musala, mais cette fois-ci, tout le monde qui est au sala musala, bambuma yango yoyo,
parce que to lobby moutlo c'est ce que là so ba taxe à l'état pour na to sunga chef de l'état taxe non sur à l'état na yebisa ka ba motard ko la plaque ndenge plaque ezabwe we wana so somba plaque na tia na moto so ki taxe zali à l'état to somba to ko ba ndenge ba plaque ezabwe somba plaque na yo tia na kati na moto na yo wana ezali taxe o ezali à l'état mais eloko ezali ya mabe tokoki na kondima yango te chef de l'état tozali kopesa penza ba remerciement makasi ndenge oye kotelemisa section wana ya IGF oyo ezali kocontrôler bambongo ya l'état mpe koremercie kaka ye moko te koremercie mpe chaîne na yo koremercie mpe Gilles Alingeti oyo akoti na masolo mpona kelelo ministre provincial ya transport akoka na koloba bazwaka mbongo plus de 100 millions équivalent à 50 000 $ par jour pendant 2 ans parce que naza na bapreve oyo babanda kozwa mbongo ya taxe de stationnement babandaki na bamoto ya 3 pine lelo baye kokota na 2 pine ça fait 2 ans soko obeti calculatrice na yo 50 000 $ par jour pour la ville à Kinshasa par jour soko multiplier pendant 2 ans yo moko na ozolanda na écran oyebi chiffre nini yo kozo mbongo ozoloba wana eza mbongo oyo ezokota kaka na bamotocycliste parce que taxe de stationnement il paraît na bamituka mpe bafutaka yango esalaka menga mbala mingi moya kokota mingi na profondeur ya mituka eza te parce que nazogere mpenza bango te wana makambo eteli bamituka mingimingi ekozala mpona bandeko bakambaka bachauffeur ya mituka je crois bango mpe nde bakoki koleka mpona bapesa mpe éclaircissement na taxe oyo bato ya mituka basombaka ya stationnement wana soki mbongo wana ekendaka wana tozo continuer na émission na biso bandeko balandi bo partager lien bo like oyebi makambo tozoloba oyo eza makambo moka na biso et puis eza makambo ya mbongo misolo oyo topesaka eza te oyo bapesaka biso mais oyo topesaka na l'état kasi ezali se gérer malamu te alors question ya mosusu na ngai tuna yo bamotocycliste babengai babi ono te mais ndenge nini yo ozali wana osololaka okutanaka na mokonzi na biso ndeko Ziko Mukanga oyo azali président national ya bamotocycliste à travers le pays mais babourgmestre oyo bazali kofutisa bango eloko moko babengi nini autorisation de transport balobi yo ozali informé bamosuku balobi ke non mbongo wana bazofutisa yo mpe ozwaka part na yo. Ok, merci na motuna wana eloko na koloba eza nini soki omoni mikolo etikali nalobelaki yango mpona nini lelo na Kinshasa nalobaka chaque jour mutu moyi soki désordre ezali lelo na Kinshasa ezali nano kobana na hôtel de ville na babourgmestre mpona bawewa bazala na désordre bazali nango ya liboso nalobaka to identifier bawewa ti lelo toyebaka nombre ya bawewa na Kinshasa exact dans ministère ya provincial ya accompagnaka na nyonso wana ti nalobaka lelo bamiyibi bakuluna bacriminel bato nyonso ya mabe bakoti na secteur ya moto toyebaka te nani azali we wana nazali we wana ya mibale ezala babourgmestre wana mikanda bazoteka papa ezosala passe autorisation de fonctionnement na matete autorisation de fonctionnement bien autorisation de transport na masina soki osombi ya masina oye na matete bakangi yo papa alors que tozaka na ville moko province biloko wana azali kolobaka nayebi yango te mpe mikolo ezali koya tozali kosenga bawewa bamotocycliste ebele bodenosaka yango boyaka na bapreve wana tokobelela parce que kokumba moto eza mosala eza lokola misala nyonso eza na ville province ya Kinshasa mais lelo wewa akomi lokola motu moko pamba mpona nini désordre ekoti na secteur ya moto baautorité batiki bamotocycliste lokola poubelle c'est-à-dire secteur moko bakipaka yango te nde omoni ke na désorganisation wana nde omoni ke wewa lelo azokoma lokola motu pamba mais tandis ke bamotocycliste ebele baresponsable bazali kotangisa bana na kofuta bandako lokola nga moko bele ezali motocycliste na responsable mais lelo secteur etikeli ka ndenge wana parce que baautorité na biso kobana na hôtel de ville na babourgmestre ezoyebana te oyo ekoki kozala droit ya bamotocycliste oyo babourgmestre bazosala na toyebi mpenza yango te ezosalaka ndenge bazosala na désordre wana donc makambo ya ba autorisation de transport nayebi yango te oyebi yango te ok c'est que ezali koenrichir babourgmestre parce que ezali parce que moi soki olandeli normalement bazoteka yango 20 000 francs papa soki olandeli misala mpe ezosalema mpe eza te olandeli mpenza mbongo wana ekotaka wapi ezokota mpe na bakese mpenza ya lemba yaka matete te ya matete ekendaka masina te eza pasi mpenza nde nani azali pena à la base ya désordre oyo parce que normalement lokola toza na Kinshasa
Ce qui document moko songolo par le côté kama il faut ezala document oyo et que na accès na Kinshasa mobimba. So selon yo autour il y a des ordres oyo nani azali présent à la base. Mais d'habitude ce qu'on comprend que na baki hôtel de ville. C'est hôtel de ville, c'est-à-dire quoi? Gouverneur n'a pas service na yé lokola na transport les ministres professionnels de transport yende sengeli asala nanu ke to yeba na parce que na lobaki malamu ya liboso to yeba nanu nana azali wewa parce que to yeba nanu te ne fût que ça. Oui, to yeba nanu nani azali wewa to identifier nanu mutu wana mais mutu wana to yeba nanu nanu te nde base ya désordre jour oyo kozala ke to sala na identification oyo to yeba nanu ba wewa bazali au temps. Ezala ta campagne ya ba plaque wana est-ce que campagne ya ba plaque ezo salé parce que ba plaque ezali mais ba wewe belé ba yebi ke ba plaque ezali ezo sala biso to informer ba ceux qui ngazi qu'on a informé ba wewe pona ke ba plaque ezali eza malamu mais ba comment lokola ba plaque wana eza yanga mais tandis que ba plaque ezali ya l'état ne sengeli a sensibiliser makasi kuna ba plaque na yete kama c'est pourquoi des ordres ezali atena compte ya ba autorité na biso ya ville province ya Kinshasa. Merci pour mokolo ya lelo balandi nyonso bolandi biso na émission na biso tosali lelo oyo toyambaki mpo na bino président Ziko Mukanga oyo azali président national ya bamotocycliste nyonso ya République démocratique du Congo. Mpo na lelo na banzi tokosuka wana ndeko Ziko mwa liloba ya suka. Liloba na ya suka ezali ke bamotocycliste nyonso ya République démocratique du Congo mingi ya ville province ya Kinshasa bazala na kimia IGF déjà asa akoti na masolo. Déjà basi ba saisir déjà na minute oyo ministre provincial ya transport azali déjà na maboko ya IGF baye ba mbongo ya ba taxe de stationnement oyo azali kozwa pendant 2 ans mbongo wana soki ezali kokota wapi bosala désordre te bosala na kimia kalate tokopesa bino oyo ezali lokola suite oyo ekozwama nde mimi kozala lokola liloba na ya suka à part ça toza na biso malamu nzambe mpe azali kobatela biso nzambe azali kobatela nde tokutani bongo na émission oyo tokoya mpona koya kopesa bino tokomi wapi tozali kokende wapi na dossier oyo etali taxe ya stationnement na ville province ya Kinshasa mais tokobakisa na oyo koya émission oyo ekolanda nsima tokobakisa nanu mpona kotala toyeba mbongo bopesaka ya document ya autorisation de transport ekendaka wapi nani mpe azwaka yango. Merci tokutani bongo mbala nsima. Merci, bye.